Baguerre yango bookende yango ti suka wapi? Bapolémique yango bookende yango ti suka wapi? Bino moko wana kaka mibala poto bakabolaka bino. Bino moko kaka wana o te, ye kuna naye kobima na garçon na ngai, nayebaki te, ngai na ye nakomi na ye asiliki. Tozala bato, boza basi, tozopesa bino bavaleur, boza basi, tozorespecte bino, mais bomitia na place na bino. Oyebi te ke Barcelone ndenge aza, bazalaka na RK Mutianga. RK Mutianga na ye ndenge aza, bakipaka Barcelone à 100%, po aza mobali oyo apesa ye valeur oyo bino tu boyebi. Oh, tous les comédiens nyonso toyebi ke Barcelone ndenge aza wana, amwasa RK Mutianga. RK Mutianga apesa ye valeur na bandenge nyonso tu. RK apesa ye vitesse na bandenge nyonso tu. Guerre la donia na princesse bokomokende nango ekomi ya mabe. Bokomi kowangana na batelevizio, bakotuna boye, ngai nano ngai boye, ngai boye. Guerre wana ekomi ya mabe. Parce que ntango guerre wana ekomi ya mabe, toyeba koboma moto wana mpona lire ezokendele. En tout cas na bato yango ya poto batalaka bino, baoseka bino. Princesse du trône, zala yo, zala yo. Eloko moko tookebisa yo, princesse du trône, Kovo d'or camarade na yo, tika bimemamema, tika bimemamema, zala yo. Eh, eh, ba vérité, ba vérité. Merci beaucoup babone na biso nyonso tu, ah, ya Nuska TV. Tant tozolobaki babone na biso nyonso tu ya Nuska TV, bosabone kaka ndenge bozosabone. En tout cas merci beaucoup na bino nyonso tu botala bémission ya Remy Kovodor, kaka ndenge bozotia balike na bino na bacommentaire na bino. En tout cas eloko Kovodor akoki koloba na bino, merci mpo bozalaki na ngai na Nuska TV officiel, place nazokotisaka bathéâtre, mais boye nanga mpe suti awa. En tout cas merci beaucoup na bino, bosabone kaka ndenge bozosabone. En tout cas merci beaucoup na bato nyonso tu. Ntango natie ba bato nyonso tu, natie bamama, bapapa, bayaya, bato nyonso tu bazosoutenir Kovodor, bato tu oyo ayebika azosoutenir Kovodor. En tout cas Kovodor aza wana mpona bino. Kovodor, en tout cas bamama, bayaya, bapapa, baleki, mpo ebele bapele ya Bangola mpe ekoma, bapele mpe ya Lubumbashi ekoma, bato nyonso tu, tous les pays nyonso tu elandaka Remy Kovodor. En tout cas Kovodor aza wana mpona bino. Bosabone kaka na Nushka, bokozwa babiloko ya bien. En tout cas lelo nazanga bongo na plateau, nabaki fo nameka na kolobela eloko oyo, mpo eloko bato bazocomprendre yango te, eloko tozokaka ebele na ebele bazolobaka likambo yango. Etake Kovodor, namekaka na kosola na nga moko, namekaka kosala baanalyse mosusu nga moko, mpona nini ke toyeba tookende wapi. Lelo naza na ngambo ya bato ya théâtre, bookende wapi? Ngambo ya bato ya théâtre, bookende wapi? Bino na bino moko bolingani te, bino na bino moko kimote ya mabe, bino na bino moko aki atongi moninga oyo aki asali, bozokende wapi? En tout cas lelo na Kovodor awa, lelo Kovodor na obetisa motu libaku te, naye kofinga motu te, naye koloba mabe ya motu te, naye koloba ya polémique ya motu te, naye koexplike bandeko na ngai ya théâtre. Ntango nalobi ke naye explike, nayebi ke princesse du trône aza wana, Makoko aza wana, en tout cas ya Mado, Karine ya Mado aza wana, badavina apwa, en tout cas boza ebele, hein, Barcelone, ba Barcelone baza wana. En tout cas boza mpenza ebele, boza mpenza ebele. Yango lelo nalobi te ngambo Kovodor navanda nano, tomeka nano kosolola na babone na biso nyonso tu ya Nushka TV, bayoka mpe nde Kovodor alobaka. Tomeka nano, tokee wapi? Baguerre yango bookende yango ti suka wapi? Bapolémique yango bookende yango ti suka wapi? Bino moko wana kaka mibala poto bakabolaka bino. Bino moko kaka wana o te, ye kuna naye kobima na garçon na ngai, nayebaki te, ngai na ye nakomi na ye asiliki. Tozala bato, boza basi, tozopesa bino bavaleur, boza basi, tozorespecte bino, mais bomitia na place na bino, bomitia na place na bino. En tout cas ntango naloba boye, nazalaka na problème na fille moko te ya théâtre. Bango tu balingaka nga mingi, bayebiki Kovodor alingaka bino mingi. Tara place omoni Karine ya Mado, omoni Kovodor azalaka wana, place omoni Barcelone, Kovodor azalaka wana, place omoni princesse du trône, place omoni, en tout cas baza ebele, baza ebele. So na bino bando tanga awa mso na analyse nazosala, nakoki koloba te. Merci beaucoup na mama oyo obengaki nga, oyo olobaki na nga ke Priska mobali azobala, mobali yango aza nanu divorce te. Eh mama, yo moto obengai ngai, yo Priska mobali azobala aza nanu te. Mama, eloko nakoki koloba na yo, bafi ya théâtre bino bolobaka wana baza bandeko na bino. Soki likambo ezali, biso tosalaka baanalyse, biso tosalaka baémission te ke ozwi fardeau ya motu wana olatisi biso. Non, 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 nga Kovodor nazalaka wana mpona koloba, nayeba place nini mabe ezali, nayeba place nini malamu ezali, place nini motu oyo azosala bozoba. Naza wana te mpona bapolémique, naza wana te ke oyo alobaki boye, oyo ifo nasala boye. Non, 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 naza bongo te. Le problème ya Kovodor ezalaka ke kimia mpe ezala. Soki kimia mpe ezali, eloko eleki très important na makambo wana eza te. Mama obengaki nga. Oh, oyebi te ke Prisca mobali azobala awa aza nao divorce te, awa aza boye, awa aza boye. Mama, ntango tozosolola na yo makambo nyonso tosololaki na nga, ndenge olobaki na nga, nasololaki mpe na Prisca. Mais ya bien ezali ke mobali ayelaki deya Prisca makambo nyonso tu ti baoki na procédure na bango ya libala boye, c'est que kimia ezali. Na bino ba fille oyo ya théâtre bozali ke na likambo ya moninga, ntango moto abengi yo azotuna yo, yo obandi kobimisa mabe ya motu nyonso tu mpo oyo bamona motu malamu, lobi ekokomela yo, lobi ekokomela yo. Kovodor, nalobaka kaka boye, so naloba boye, bino obaki Kovodor omesana koloba, Kovodor ozalaka bilobaloba. Nalobaka makambo mosusu eza na nzela, nalobaka makambo mosusu mpo nasunga bino bandeko na biso. Navandaka wana teke mpo nabanda koloba buzoba, nabanda kotanga nkombo ya bato na ndenge ya buzoba, nkombo ya nani boye, nkombo ya nani boye te. Soki Kovodor nalobi, naza na besoin ya kimia, naza na besoin ke makelele ezala te, mpo nga place nazali makelele ezalaka te, mpo nalukaka kimia. Merci beaucoup na Princesse du Trône oyo amesana koyela bato. Princesse du Trône, yo oyaka na bato na théâtre, mais so oye na bato na théâtre, ekomi baguerre entre yo na bato wana. Eloko nazoloba oyo, Cardozo, en tout cas nasepelaka na yo, oza fille moko bien, olingaka problème na motu te. Bebe na lela fort, oyebi yango bien, oyebi yango bien. Barancune oyo ezokɔta na entre bino na bino moko bafille ya théâtre, botika, eza bien te. Oyo avandelaki nkombo ya moninga, oyo alobaki mabe ya moninga, oyo alobaki boye na nkombo na nga, eza kitoko te, eza kitoko te. Merci beaucoup na mama Koko, olakisaka ke te oza mpena moto ya caractère, ozalaka na problème ya motema, ovandaka na ndenge na yo. Merci beaucoup na Barcelone, merci beaucoup na bato nyonso tout, hein? Bagrâce, en tout cas merci beaucoup na bino. Kovodor, so nazoloba boye, nalobaka bien, nabangaka motu te, me narespectaka nde motu. Narespectaka oyo aza yaya na ngai, narespectaka oyo aza leki na ngai, narespectaka oyo aza moninga na ngai. Mais soki namoni na niveau ya respect wana yo obandi komata, yo obandi kodéborder, nalashaka mpe. Kolâcher na ngai eza teke na kobanga yo. Soki ocrachele ngai, ngai nalekai na crachele yo. Soki olobi na ngai buzoba, nalekai nalobi no buzoba. Bo so ngai nazorespecte yo, eza teke nazobanga yo mpo oza spécial, non. Nazorespecte yo mpo ndenge tokaka boye na mosala tosalaka. En tout cas merci beaucoup na tous les filles nyonso tu nabengaki na mosala na ngai yaka, bato lokola bagrâce, en tout cas merci beaucoup. Ya Gabi, en tout cas merci beaucoup. Ya Nicole Ebakata, en tout cas boza pene ebele, bayaya oyo bozalaka mpena Kovodo so abengi bino, baya Joli Kalunga, en tout cas merci beaucoup na bino baya nanga. Mais eloko moko nazobaka, bandeko na biso ya théâtre, bafille mingimingi, eza ya bafille, mpo bafille barancune oyo mibali oyo bazoya kokabola bino, mpo toloba nini? Mpo bino eloko botikala nango ezaka mobali ya poto nde moto akoma kokabola biso. Mobali ya poto ako asombelaki mutuka, nga mpe asombela nga. Mobali na poto ako asombelaki ye boye, nga mpe futela nga ndako ya boye. Mobali wana ko alobi na nga boye, nga mpe asala nga boye. Oyebi te ke Barcelone ndenge aza, bazalaka na RK Mutianga. RK Mutianga na ye ndenge aza, bakipaka Barcelone à 100, mpo aza mobali oyo apesa ye valeur oyo bino tu boyebi. Oh, tous les comédiens nyonso toyebi ke Barcelone ndenge aza wana, amwasi ya RK Mutianga. RK Mutianga apesa ye valeur na bandenge nyonso tu. RK apesa ye vitesse na bandenge nyonso tu. Bino bato boyebi ke bandeko na biso oyo bozoprépare mabala na bino. Merci beaucoup na Piron Dombas Kalambi, ye wana auti déjà kolakisa ke aza déjà koki. Tomonaki libala ndenge elekanaki, biso tu tosepelaki nango, bomonaki yango. Mais biso bandeko na biso botikali na place ke tokende na baguerre ya buzoba, na place ke tokende na barancune ya buzoba, na place ke ndenge bokoma kolobaka mobali apoto nde moto akoma kokabola biso. Pourquoi mpo bolobaki mobali oyo ya Kinshasa moto akaboli biso? Bino mo mibali yango poto bolobaka baza na eloko te, batikala na baparfum. Bino moko bato ya liboso bolobaka kaka: "Ah, garçon moto akaboli nga na moninga na ngai." Siko ntango garçon azwa kokaboli na moninga na yo, yo impression na yo, tension na yo ezalaki nini? Tosolola mpo nde aza na ofinga motu te, naosolola mpena bien. Nabaki lelo ifana meka naosala analyse oyo. Tozala bato, boyeba kolingana. Oyoki babengi yo mpona rapport ya moninga, loba mpena na motu wana: "Mama, mo eloko obengeli nga wana, aza ndeko na nga, na osala yango te." Fatu lelo awa atelemaki, alobaki eloko moko awa. Mais bino bandeko na biso ya théâtre, bino bato ya liboso ya kobenga bamama ya poto, bozobenga bandeko na biso ya poto mpo boloba mabe ya Fatu. Siko ntango bino boloba bongo mpo bobomisa moninga epa bandeko wana, mpo tomata tokita ta Fatu alobaki lelo, soki biso toza eza bato ya poto, eya grâce ya bamama poto, eya grâce ya bapapa poto, eya grâce ya bandeko na biso ya poto. Po ntango bazwaka ta na bango, bazotala biso, baobakisela biso un plus. Déjà baza bato moko te tokotisaka bango kaka na buzoba, baza bato moko te ke tolobaka kaka bamabe na bango te. Toyebaka eloko nini. Po biso moko mabe na biso ezali ke topelisaka moto me toyebaka koboma te. Po ntango tozoloba eloko ah, bango mpe balekisi bango bamimonaka poto yango eza nini. Siko ntango toloba bongo toyebaka ke lobi tozala na besoin na bango. Lobi tozala na besoin na bango. En tout cas tobongisa etamboli na biso, tozala biso toyeba nini tozosala. To respecter mutu nyonso tout. Baza ba collègues na biso, baza ba ndeko na biso, baza ba famille na biso. Po lelo oyo ba ndeko na biso ba congolais ba oyo baza na poto, bazalaki nde na Kinshasa nde bake poto wana. Pe tomonaka pe ata basiliki na bango ata batomboki balobi bakotala biso te mais suka suka batalaka kaka biso. Po omona ke bolingo makila ya Congo ezali pe ata nde baza na poto kuna makila wana ezali. Mais toyeba nini tozosala. Totika ba rancune na buzoba. Totika ko ya lobaki boye, ko ya yokaki boye, nga namemela yango boye. Omemela yango bongo assurance nini ozwa? Hein, ntango ozomema bongo assurance nini ozwa? Tozala na bolingo, toyeba ke eloko moninga alingi naloba na ye te, nayeba façon eloko nini nakoloba na moninga, nayeba ke eloko nini oyo nga nakoloba na moninga mpo mabe ezala te. Toyeba eloko nini. La Donna ndenge aza wana, nazongi na mwa moke na La Donna. La Donna aza fille oyo tosololaka na ye, tozalaka bien na ye. Mais mwa ba guerre oyo ekomi kokota entre ye na princesse ekomi sikoyo ya mabe. Ba guerre wana, La Donna na princesse, ba guerre ekomi kokota wana ekomi ya mabe. La Donna eloko nga conseil na kopesa yo, tozwa temps ya kovanda na princesse, tozwa temps ya kokabola jus, tozwa temps ya koyebana mwa ndambo. Eloko mosusu soki bayebisi yo boye, ah te princesse na ngai nayoka ye nanu mpe. Princesse mpe akofanda mpe balobi sika Ladonia alobi mabe mpo na yo, ah Ladonia alobi ya nabenga nao Ladonia. Mpo na monde oyo tozalaka ba minemi te. Tozalaka oyoki moninga na likambo yo oyebisi ye mbala moko. Na place ke ekoma ke ah ye afandaki ekiri na ye kuna ekipi na ye kuna batsa baotonga ngai non bongo mabe. Mpo nga kovo donc naloba yango bien nabangaka motu te mais na respectaka nde bato. Soki moto oza na mabe na yo nakolobela yo mbala moko. Soki o changeaki te o changer. Po soki ozo tonga mutu na misu na nga nakoloba yango po nga naza banki te. Nga naza banki te soki mabe eza nakoloba. Soki pe buzoba ezali nakoloba. Guerre la donia na na princesse bokomi okende nango ekomi ya mabe. Bokomi kowangana na ba television bakotuna boye nga na nga boye nga boye guerre wana ekomi ya mabe. Parce que tant guerre wana ekomi ya mabe toyeba koboma moto wana pona lire ezokendele en tout cas na bato yango ya poto batalaka bino bakoseka bino bakoseka bino na début la donyo naye koloba ke lelo nga so naye na monde ya TV boye camarade na nga princesse moto amemi nga sikoyo kaka bato yanga TV bayoka lisusu ke camarade nango princesse oyo bandaki koloba memi yo na TV yo wana bobandi koboya ye yo wana bobandi kozongisa na maloba mabe en tout cas ekitisaka ekitisaka taki oza yo zala yo zala sire na likambo na yo Ata oyoki likambo boye ya na maitrise nini ok ah nde nayoki boye nayeba nao nde nini ya kolobela. Tozala ndenge tozalaka. Totika ba guerre ya buzoba. Tomonaka mosantu ye wana mosantu nao nayoka ye te ke mosantu ake guerre na mutu boye, mosantu abebani na mutu boye, mosantu na mutu oyo baoyokana te. Non nayoka na nga te. Nanu nayoka te. Mais pourquoi pe ezalaka kaka bino meme likambo, meme likambo tozobandelaka tozozongelaka. Yango omoni bato ebele bakomi oloba na princesse olekisi bimema mema eleki yo. Ozomona? Toloba nini? Po bato ebele bazo toloba nini? Ata bato ebele te biso to bakovo do tolobela yango. Ah princesse olekisi, moto avandaki na yo moko okoti na théâtre lelo ata boyi yo. Quand même aza pe moto koyoka likambo wana en tout cas tomeka na ko changer mwa moke bandeko na nga. Soki toyoka te nga kovo d'or na ata na sekaka na yo soki osali mabe na kovanda na plateau na nga na zui micro na nga na tie na bandi kolobela yo soki lobi okuna okangisa nga ennemi ma fou soki yo pe oloba ke ah kovo d'or na ndenge olobaki bongo eh il fallait kobenga nga ata pembeni ndenge okende nga vitesse na TV mabe ezala bien tosololi mais likambo ya kobe ebandaki kaka na television boboyanaki na television nga pe kovo d'or na kovanda wana po Nalobela yango pe kaka na television. Po internet oyo nde tokoma kozwa yango numero 1 na biso. Internet oyo nde tokoma kozwa yango lokola base na biso. Eza na koyokani mosusu ezalaka te ke ba oyo na oyo bayoyokana te. Mais bino bokomema yango bokubuli ye bokei na yango boye. Mpo na nini? Hein, mpo na nini? Bomona bandeko na bino mibali te. Ba comedien nde baza na ata baza na binemi boye po comprendre yango eza pasi. Po oya na ye pe a jouer pe boye omona ke bazo beta na kara mais yo o comprendre eloko te. Mais toujours ezalaka na ba filles. Boza na ba problème, boza na ba problème, boza na ba problème. Bino batu oyo bomonaki mobali ya Prisca, nga na bombaka na nga te po tango appel wana eyaki na copie appel wana nionso tout Prisca ayebi yango. Po nga na bombaka te. Nga na respectaka mutu mais na bangaka mutu te. Bino ba fille oyo ya ba comedien bozo bengaka batu batu bazo bengaka bino bazo tunaka bino Prisca ndenge nini libala boye na boye na boye boyeba maloba nini bolobaka na batu wana po batu wana boyeba ke tango bino bolobi na bango bazo zongelaka kaka kovo d'or ah kovo osalaki emission wana Prisca eh ah emission analyse moko bosalaki ya Prisca boye azoloba ke ye libala boye bo siko tango bozoloba bongo bino na bino mo botekama ti ah bino na bino mo botekama yo ti lelo so oteki moninga ozwi nini ubi ata lelo libala yango ya Prisca ebebi avantage no eza nini avantage na yo eza nini toyeba toyeba eloko tozosala toza bato tolingana oyoki mpena moto abengi yo mpena boye mpona barcelone oyisi a ah, te nayebi ke barcelone azalaka ne fofolo ah nayebi ke barcelone azalaka na ye bongo babengi yo boye mpona grace ah grace welo ah grace welo ye kuta yebi ndenge kovanda na bato ye asekaka ne pamba pamba babengi yo mpona princesse nani wana ah princesse fille ya maquillage ah loba mabe bolamu ya moninga ekosala bien karine ya mado yi karine ya mado kutu ye kutu afingamaka na ye kaka ye kutu akipaka na ye te mais loba bien ya moninga eya teke lokola makoko asala eloko wana te yo okeki na ah, coquette yana kutu alekisaka oyebi te coquette ya ndenge azala Merci beaucoup na Bellevue Kandy. Merci beaucoup na Sila Bisalu. Wana pena sœur na ngai ye. Tant na loba ki sœur na nga sœur na nga. Na lela ye fort, ye ba lela nga fort. Hein? Bellevue ayebisaka nga kaka Remy tika polémique. Yaya nakendaka na polémique te na lobaka nde oyo eza bosolo. Po ozo mona ke bino na range na bino kimia ezali mais na ba ndeko na biso tshotshotsho ezali kisongi songi ezali. Sikoyo na kisongi songi wana ezali bango na bango moko bazo tekamaka. Oyo abengi oyo ayebi numero ya mobali ya moninga kuna abengi alobi buzoba. Oyo ayebi numero ya mobali ya moninga boye abengi alobi buzoba. Sikoyo buzoba bino bolobaka wana moto akoboya mwasi na ye te. Meme temps ke tango yo ozoloba buzoba wana abengisi mwasi na ye ayebisi ye ke tala moto un tel alobaki na nga boye. Tala moto un tel abengaki nga alobaki na nga boye. Sikoyo bosuka wapi? Hein? Bosuka wapi? Mais soki bokutani na tournage bino boseki bopanzi minu eh, camarade na nga te opena copine copine na yo mais ozoki koteka ye copine na yo ozoki ozoki kosambwisaka ye apesi mokongo ye ye amilakisaka ye boye na boye na boye eza na ntina moko te eya na ntina moko te bozala lokola moto na moto azala na cachet na ye na monde ya théâtre toyebi soki otali barcelone toyebaki ya ah, barcelone aza nde fofolo soki otali nani mosantu eh mosantu kutu so ozwi ye na baproblème seke yo moko soki okei na karine ya mado eh wana problématique otali princesse boye ah osati ke opesa témoignage ya moninga na ndenge ya malamu Na mutu oyo kutu abengaki yo po aloba mabe mais tango amoni obandi na point moko ya bien ye pe azui jeu eh nalingaka ye te mais tango amoni yo ke ah mama tika ye kutu pardon alors opesi ye pont azwa ata soki botonga bino mibale oyo nalobi bien babengaki nga pona Prisca na marche mona nga te nabombi eloko te pe tango babengi nga pona Prisca nazalaki nabombelaki Prisca eloko te ayebi yango kovo d'or babengaki makambo na nga balobaki boye Bino ba ndeko na biso ya theatre bino bozo bengaka batu kuna pona kopesaka ba rapport botika Prisca aza ndeko na bino Prisca aza moko na bino soki oyoki na mabe yeba ndeni ya kosolola na ndeko no na place que o encourager bato bazo bengaka pona kolobaka mabe eh mama oza no na raison tomonaka yango pe clair te yo omonaka yango clair te po yo nanu obali te po yo nanu mobali asali yo geste te po soki mobali apesaki yo valeur nde bapesa ba Barcelone yo po oza na valeur wana eh? tolingana tolingana ntango naloba tolingana tolingana te kaka bato bamoni biso tolingani na ndenge ya boye te tolingana te kaka ah, ye ayeba kovanda na bato ye azalaka bien ebongo mabe ntango bato balobaki tolingana botya kimia botya pe ah, en tout cas ye mpena ndeko na ngai ah, ye mpena famille na ngai ah, ye libota na ngai ah, ye mpena so nayoki na likambo na oya kovodor ata nde nalobaka boye kokosa no eboma te barcelone alingaka nga mingi princesse alingaka nga mingi ya mado alingaka nga mingi coquette alingaka nga mingi grace welo alingaka nga mingi bato tu wana so nayebi soki na journée bamemi ka bongo so babenga na journée te monaka kovo de jour tosololi te mpo ya nini mpo nayebi kovanda na bato ata mabe yango eza ya ndenge nini nayebi ndenge nini ke ah moto nasalaki ye mabe ifo nayeba komikitisa komikitisa wana eza te ke ah te omikitisa epa non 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 komikitisa conscience na ngai eyebi ke eloko ngai nasali moninga eza mabe il faut napusana pembeni na ye lobi na mpe moninga so asenga mabe aloba ah te kovo te totikaka nkombo na biso batanga yango na ndenge ya malamu yo moto ozobenga oyo eza analyse nasali mpona kiyebisa yo Oyebi obengaki pona makambo ya ya nani ya fille na biso ta kombo ekimi nga lisusu oyo azobala oyo nzambe apesi ye su libala ndenge apesaki Barcelone. Ya Prisca. Yo moto obengaki bato bosololaki na bango mpona makambo ya Prisca, bato wana babenga. Bayebisi nga tout. Et ba Prisca nabombaki kombo na yo. Mais soki o continuer, nakobimisa sikoyo kombo na yo ba Prisca. Po emission na osala analyse oyo Prisca aza au courant. Nabengaki Prisca na yokisaki ye ba voice wana. Tolingana, tozala bomoko. Eza te ke soki oyoki moninga na mabe moko boye, oleki obandi koganga te yako alobaki boye nga pe natia ba commentaire na nga naloba boye te mabe. Toyebanaka kobombanaka. Toyebanaka ntango oyoki moninga na likambo, moninga oyo nde nayoki ye na likambo oyo, naluka te ke mpo nasala ye mabe, naluka te na bouger, naluka te boye na boye na boye, bongo ezalaka kitoko te. Tozala bomoko. Respect, nga na respecte yo, yo mpe respecte nga. Soki o respecte nga te, nga mpe nako respecte yo te. Nako respecte yo ata moke te. Prisca zala yo, en tout cas, Soki olingaka mobali no zala na mobali na yo. Soki mobali aloba na yo verite vanda na ye. Kolanda biyoka yoka batu te, kolanda bo alobaki te oyo alobaki boye te. Zala yo zala na morale na yo. Eloko moko ebebiso morale te. Kovo d'or naza wana na ye navandi na plateau na nga mpo naloba. Pe tango naoloba naotanga na kombo. Deuxième emission na so nayoki so bato wana babengi nga. Nakotanga na kombo na yo moto oyo obengaki olobaki. Po osekaka na muninga omelaka na muninga na theatre totika bongo eza mabe eza mabe oyoki likambo ya muninga benga ye pembeni ah mama eloko nayokaki kuna eh mais tala ndenge ekendelaki nango na boye na ngai nabima mabe tala elekaki boye na place ke ah nga pe nakoloba na encourage yango encourage yango. Tozala bato. Oyo nalobi oyo eza kaka ki flash. Bino bato bolobaka mabe ya baninga, bino bato bomesana kisongi songi, bino bato bomesana ke ya kopelisaka moto na makambo ya moninga, botika. Botika. Princesse du trône zala yo, zala yo. Eloko moko tokebisa yo princesse du trône, Kovo d'or camarade na yo. Tika bimema mema. Tika bimema mema zala yo. La Donya, princesse aza camarade na yo. Botika ba guerre ya koboyanaka na bayambi yo na emission olobi boye bayambi ye kuna alobi boye eza kitoko te. Soki yo oyebi ke aza moninga na yo ata bokabwana na makambo na bino boyeba kotia na se bato ba comprendre yango te. Soki bino bopesi biso pouvoir koyeba makambo na bino nga na kovandela yango awa ata bowelaki mobali na kozwa micro na nga na tie eloko ezowelisa bango bongo eza mobali. Mais ako eza vie makambo na bino cachette botika kotia biso tout toyeba yango. Tokoyeba eloko nini bowela, tolandela eloko nini, bongo eza mabe. En tout cas, eloko mpe na ngai naloba lelo yango wana nalingi nakebisa mingi mingi bandeko na biso ya théâtre. Bandeko na biso ya théâtre na sote na mibali te, na ba mama na biso te, mais na ba jeune fille. Botika biyoka yoka, botika ovandi boye moto moko abengi yo mpona mabe ya moninga, ozwi courage ya koloba eloko wana. Eza mabe. Eza mabe, eza mabe. Merci beaucoup na bino bato nyonso tu bolandaka Remy Kovo d'or, baoyo tu bopesa nga chance. Ba oyo nionso tout bozalaka soki nao sala emission na nga na ba message na bino na ba commentaire na bino na ba like na bino na ba appel na bino en tout cas kovo d'or aza wana pona bino kovo d'or nalobaki nga na bino nga na bino en tout cas merci beaucoup nde bozo bozo tianga kimia autant nalobi ke bozo tianga kimia bozo tianga kimia kimia wana ezo sala nga bien kimia wana nazo yoka bien mais ezala kimia moko te ke ya kobetisaka kovo d'or libaku po eloko nalobi awa Na fingi Barcelone te, na fingi Coquette te, na fingi ya Mado te, na fingi Dozo te, na fingi La Donia te, na fingi Princesse te, Grace Welo te. Mais na lobi na ekiri, na lobi na ndenge na ba filles ya theatre. Bozala soude, bozala bolingo. Oyoki babengi yo, ata moto aza na Lubumbashi, ata aza moto aza na Bandundu, ata moto aza na Ba Congo, atuni yo vie ya Princesse. Obandi pena, allo mama. Ah boni prin ah mama princesse aza bien en tout cas aza bien mikolo kutu abelaki mais ça va sikoyo. Tango yo okati obe oke bongo mama ah, excuse Nzambe apesa guérison ah Nzambe abatela ye. Mais yo tango obandi ka allo mama ah princesse aza na ye kuna namonaki obandi da koloba mabe ya moninga. Siko tango obandi koloba mabe ya moninga bongo mabe nde yango wana. Mabe yango wana en tout cas toza na besoin ya kimia. Kimia esalaka bien, kimia evandaka na bato bien, kimia eleki nyonso tout. Nga na respecte yo, yo pe respecte nga. Naboyi lobi nango ekoma eloko moko boye. Naboyi lobi nango ekoma ke ah Kovo d'or alekisaki ndenge alobaka. Non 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 non. Na respectaka mutu nyonso tout, ozala yaya, ozala ndeko, ozala papa. En tout cas na respectaka mutu nyonso. Siko ndenge na respectaka na na besoin bolingo wana, soude wana ezala na biso nyonso tout. Baye biso pena ke boye mutu alobaki boye, obe ate akon ndenge alobaki pe boye, na ozala na ye ka na ndenge aza bongo. Biso toza na bato mosusu pe mosusu mwa ba guerre pe makambo eleki ya mabe na kati. Mais otikala te kovodo aleka boye nalobaki mutu boye na boye na boye te. Bato bokobenga nga aza bien, aza kitoko, en tout cas Nzambe mpenza azobatela ye. Ah, Nzambe azobatela biso mpenza, mama ba corona oyo ezwi biso te, Nzambe atie loboko na ye. Pourquoi pas batuni yo malamu, babandi yo mabe ya moninga, yo obimisi bolamu na ye? Ah, yo obimisi bolamu na ye. Toyeba eloko nini tosala, tozala bomoko, tozala soudé, toyoka te ke moninga alobi boye, ngai napelisi moto mpo amona nga mwana malamu, bongo mabe. So amoni mwana malamu, bongo lobi nango kasi. Merci beaucoup na bato nyonso tu bazo soutenir Remy. Yahweh Mabanja elamba na elamba. Hein? Balobi molatisi azalaka moko. So omoni moto alatisa bato kitoko, Yahweh Mabanza. So omoni Remy alati chemise ya kitoko, alati pantalon ya kitoko, basket ya kitoko. En tout cas, sponsor azalaka moko, Yahweh Mabanza, oyo omoni banzi na ye ezolekana. Ah, bomona bino moko ezolekana, Yahweh Mabanza, sponsor unique ya Remy Kovo d'Or. Ye wana nde Yahweh Mabanza. En tout cas, merci beaucoup na yo Yahweh. Natikala kaka na yo moko, sans yo mawa trop. Ah, moto azwaka mpenza fin du mois na ye, Remy ozwa ata mwa 100 $ otia crédit, esalaka mpe bien. Ntango bato bazosoutenir biso bongo, Yahweh Mabanza, merci beaucoup na yo. Merci beaucoup na bamama nyonso tout. Ah, bamama, bapapa, bayaya, baleki, en tout cas merci beaucoup na bino. Po ntango bozozwa temps ya kotala émission ya Kovo d'Or, ntango bozozwa temps ya kotia commentaire, ntango bozozwa temps ya kotia balike na bino, en tout cas ezosala Kovo d'Or bien, ezopesa nga so makasi ya kosala mosala oyo, ezopesa nga so makasi na telema. En tout cas, merci beaucoup na bino nyonso tout oyo bozobakisa 1 plus. S'abonner eza nango fele. Bino bomoi ndenge émission ezolekana na coin wana, batie s'abonner na place moko ya rouge. So s'abonner kaka na rouge wana, en tout cas Kovo d'Or apa natinda eloko na ntongo, na midi, na pokwa, ezokomela mbala moko. Soki na telefone ekomeli yo, soki na ba TV na bino ekomeli bino. Bos'abonner kaka, ngai na bino eza kaka problème ya s'abonner. En tout cas naza na besoin na bino, bino mpe boza na besoin na nga, nalingaka bino mingi mpo na baappel na bino, na baconseil na bino. Yango esalaka Remy Kovo d'Or azala boye, Kovo d'Or a changé. Merci beaucoup na bino. Bos'abonner na Nuska TV, bokozwa makambo ya kitoko na ngambo ya Nuska TV officiel. Tozobanda film na biso lobi, bokozwa yango. Deuxième saison mpe ezali, deuxième saison ezali, tolingi totake yango, mais ya Gabi auti koperdre yaya na ye, yango topemisi nanu. Toyebi ke semaine kuna tokobandela bino deuxième saison, bokolanda yango, bokosepela. Merci beaucoup na bino, bos'abonner kaka. En tout cas tomonani mbala nsima. Eh, eh, ba vérité, ba vérité.